Na kati ya zamba ezalaka nango n'impact te. Gorilla kosa banyama zamba ke asalaka box na kake yango wana tikala tolopo. Motaka ya mama malédiction ya bana kansi bénédiction ya papa. Qui le prochain tour le prochain tour eza Zulema. Donc Zulema pota na ye nde bato bakoloba, j'interprète ce que les gens disent, hein, ce n'est pas moi. Pota na ye wana eza mpe normal te, eza jime bato bakosala ye nde bato bakoloba. Ebele concernant disparition ya Sedia, ata na kotala boye, soki otala moto ozala moto baconcentration lokola bamama deja alingaka kopuye mingi, apuyaka fort, akotaka trop baretraite. Soki otala obi te liwa oza liwa moko, c'est pas trop clair. Naloti ndoto plus de trois fois. Naomona na butu pena na ndoto, Jiba asimbi lise, azwi likolo ya Zulema, azoluka akata yango. Lisheti moko ezopela makasi, lisheti moko pene ezopela makasi. Jiba azoluka akata Zulema likolo, Zulema azolela: "Tika likolo na ngai, tika." Bakenda bato mo bazala banime na baesprit belela ati bango nimisa mwasi ati omoni belela bango mwa doki eta zulema eza mabe yango bango baobelela baboye ko masu zulema mpo bato baopesa bango na mata na matanga. Papa, maison Schengen eza wana. Tolingi na biso biso bandeko ya Zulema, motu lokola yaya azwi problème, ami kobela liboso ya chef, outi koperdre déjà Sergei, moto akufa apres bavete elatama, apres bambota lokuta ebanda suka ya koto ere yango oyo banda. Soki omoni ndoki, belela avant. Lokola nga naza nao na mongongo ya kobelela wana, po koma Zulema koovela mbasu mbasu yango babozi. Ex soldat JB, lieutenant JB ya kala, a confirmé badire, alobi atténuer langage, mais elobi ebele ke Zulema keba, JB akolia yo. Nga nayebi ezalaka mbasu SBG mai mpe elinganaka pamba te, c'est qu'il y a quelque chose qui cloche. Nayebi ke celui qui aime bien, nayebi ke celui qui aime bien, hein, celui qui aime bien, ye mpe nde motu peut-être nde atomba mpe na ba, comment dirais-je, na baembuscade. Baembuscade. Moto ba CBG elindaki, esengaki efalaki basala basacrifice na monde ya musique. Ntango président ebe numéro 1 azopesa confiance mingi na moto akangami, na moto alandi ye, soki moto wana atelemi bien te, atelemi bien te na ndenge ya molimo, na ndenge ya spiritualité, surtout soki aza na eloko tobengaka étoile ezoboye te, bata biso moto akokenda ye, moto akokenda ya clan Wenge. Je crois qu'il y a temps pour toute chose, pour ça peut tout bela. Yango oyo donc mosusu eza te. Donc bokosanti bilengi nango, bokodécouvrir masolo ebele, bokomona. Voilà, merci madame, monsieur balandi ya Congo Suisse Télévision. Naza na esengo mingi ya ko ya lisusu liboso na bino mokolo ya lelo. En tout cas, mpote na bino banso bato bokolanda nga à travers le monde. Bienvenue na émission na bino oyo vraiment bolingaka, Carrefour des artistes. Merci. Avant de commencer cette émission, nasengi bino bosabonner massivement na chaîne na bino et surtout bobosana te cloche ya notification pour ne rien rater comme activité prochaine na chaîne na bino. Na pesi mbote makasi na ye moko balobi il a dit, il a fait, mbongo contre mbongo, mpe na nga Jean-Claude Mabanzo, mwana Switzerland, hein? Jean-Claude Mabanzo, mwana Switzerland, il a dit, il a fait. To napesi ye mpote esika azali. Merci beaucoup. Boyebi, après liwa ya ndeko na biso Sergio Maniata oyo botolakisaki bino na bilili toujours na chaîne na bino, il a été enterré, ezalaki vraiment pasi. Mais au sein du groupe BCBG na mokili mobimba, barumeur ekocircule surtout sur la santé ya moko lisusu na kati ya BCBG oyo tobengaka na Zulema, l'homme de Yangabor, bapimelanga babebe baujana. Zulema mwa badire kolobama sur ye à qui le prochain tour tokoyeba yango lelo. Et puis on va parler aussi na makambo etali liwa ya Edi, ya Edi oyo ve na biso Paul Mapima. Oyo atiki biso, est-ce que programme esi ebimi, qu'est-ce qu'il fait? Et il y a une certaine langue qui disent que Eddy a été négligé, il a dit de son vivant, il a beaucoup fait pour ce pays, mais apparemment le pays n'a rien fait pour lui. Et le vieux est mort, ndenge akufeli wana, donc tokoloba yango boyebi sans commentaire. Mais yango mokolo ya lelo naza na plaisir ya koyamba mbapandisi yango, analyste culturel aussi. Il s'agit bien de Nzambe Mago Mobali Nzambe. Bonjour Mago. Bonjour Jimmy. Bonne d'abord santé. Ça va bien mon frère, par la grâce de Dieu. Ouais, nazo kala awa na plateau vraiment, en tout cas le na sengito mais ko réfléchir par rapport à ça. Na boni ba activité, na boni ba émission, ça va? Ouais, ba émission ça qui est bien par la grâce de Dieu. Dieu nous réserve encore, nous prête encore la vie. C'est important. Et à mon à chaque fois, on a eu occasion dans la caméra, on a beaucoup plus na komisa Nzambe parce que bato na masumu tozali, bato na bambeba, bato na ba défaut, bato na ba double discours. Nzambe par sa miséricorde, par sa bonté, a prêté biso pema parce que bandeko ba tiki biso, nous ne sommes pas. Merci beaucoup Mago Nzambe. Na moi une petite exhortation au sali bandeko vraiment et sali bien. Mais tout le belano liwa ya Edingwe, Edingwe oyo azali moko ya ba grand catcheur, ba icône ya catch congolais, bien que catch lelo esila nango pe en plaire. Mais comment vous trouvez un peu liwa ya Edingwe lelo? Edingwe est allé mourir na Rabat kuna na Maroc. Mais monsieur Marco, bah, Edingwe a été négligé. Edingwe, Edingwe a dit analyse nous ça la fond liwa ya Edingwe. Bon, nga na na principe mon avis nanga à ce qui concerne makambo ba kufa ya ba disparition ezala na be na mabe ou na malamu na nga ko marquer les si yango te. Omoni to comme na système mona mokili ba so so moto alela so na caméra te boye. Ne to na ka deni mesi, hein? Moto alela tia azalisali caméra. Nga na kosala, nga na kosala bongo. Ba lelo komi moto aolela ye mwa mifilme atia na statut. Bongo, bongo to komi osala mabe. Pasi eza su te. Lelo ekomi nde kija lelo na kibese na matanga pasi ya su te. À ce qui concerne liwa ya Eddy, bon, ngai moto na ngai azalaka ya kotoboka. Na, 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 ko éviter koloba makambo mosusu parce que biso to bazalaka bato oyo. Te, mais la vérité a été blessé, mais esungaka pe, hein. Biso to, biso, biso to, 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 biso to, to lokola bato oyo, po okomprendre nga mpenza na mbongo eza mwa pasi. Nga okomprendre nga na mbongo na huit heures, mais na huit heures juste, et na huit heures juste, mais na huit heures quinze na changer na nga discours. Donc, ngai po mpo moto akomprendre nga eza pasi. Déjà, ya Eddy aza papa oyo a bercé bato. C'est-à-dire, je peux dire en quelques termes que a bercé bato ebele na mosala na kati. Donc, ya Eddy a marqué époque. Ba Eddy, ba Eddy, baza lokola ba légende moko atikali. Atikalaki. Atikala, pardon, terme, atikalaki. Ah oui. Déjà, image n'est pas déjà wana Edingwe. Nathalie témoignage, Nathalie bémission moko ava kufa. En est bango abi suki wana. Oyo aza na ngona mutali boso akate suki azali pe ya son âme ya mama mama mi. Ah, mama Mama mi, Koffi oui, Olomide. ya, Abi ya, ya akate Koffi. mutali boso akate suki eza Oui, mama mi, oui, mama, oui. mama ya Koffi Olomide. Mama Tonge. Voilà. Yango Abi nalanda kutu, tiango. abi kutu so, abi kutu so azalaka, abi kutu, ayebisaka, ayebisaka même Nzambe Koffi so, so azalaka mwasi angaka bala Koffi. Asaki moi témoignage mo c'est Koffi abina abi abina abi abi abana kolinga Koffi trop. Ayesaka Nzambe même Koffi ta akoma mwasi babala ndeka Koffi mais Nzambe en fait Nzambe bete tia boya changer Koffi. Donc Nathalie ba ba image ne mo ebele ebele même nga moko nasani be monsieur ebele ebele. Là ça na vie aza moto yo. Déjà dès sa vie fallait ba honorer. Pendant kozala na bomoi fallait ba honorer Edingwe. Parce que Edingwe aza de génération à génération. Ba président Bela Mboko ba moni Edingwe, musu ba kuta Edingwe. Azala Edingwe, ba mususu ba leki Edingwe azalaki kaka Edingwe. Ba mususu lelo baza na pouvoir pendant que Edingwe azalaki ya vie déjà a marqué époque, a sepelisa bato na, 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 na mosala na ye ya catch wana. Et puis, azalaki marque mpona ba, mpona ba, mpona ba catcheur ebele. Bato ebele ba s'inspira na Edingwe. Bato ebele mpo abunda, mpo afata na Edingwe. Bato ebele so akoma catcheur mpo na Edingwe. Et puis Edingwe atikali. C'est-à-dire, aza icône moko boye, je sais pas soki to nakoki comparer na ba, na, na, na quartier nini na Congo, nayebi te. Mais atikali oyo nga nayebi, atikali. Azalaki moto moko dès sa vie, fallaki ba honorer dès sa vie. Et puis, si on fait l'analyse, kombo ya Edingwe, nde makambo asali na kati ya Congo, Na vie na ye te, ebandaki kobalana mposa atiki biso, kobalana te. Donc je me demande, l'état na biso, ndenge bayaka kaka na main forte soki moto akoti hôpital ou bien soki moto atie zolo likolo nde baye na main forte. Lorsque moto aza na vie, bayaka na main forte te. Edingo yango, makambo asali na kati ya Congo wana, na Congo, parce que nga naza Congolais international, makambo alibaki te, makambo ya Congo na vie ne ebandaki kobalana te. Azalaki motu moko fali mpena bahonorer lorsque azalaki ya vie. Mais lemba aza na Congo awa na bakonzi ya mboka yango, nayebi te soki balataka bamyopie e bato babelaka ou bien bato bazalaka vie, balongolaka bamyopie. Vie na ye na mosala asali na Congo ebandaki kobalana te. Butu na moi. De butu na moi, donc ebandaki kobalana même pas. Sikoyo omoni na bango bangonga suka nde baye kolongola, bakende na Maroc. C'est dommage. Déjà boye boye na Mais balongoli na moma nini? Moma azali na HJ. C'est ça le problème, kasi azali na pasi te. Pasi. Ozomona, donc on dirait awa eza na groupe bato moko basala même na bagouvernement ngo, babondelaka, bazalaka, babondelaka mpona bato moko boye, balégende moko boye basala kombo, batika biso mposo bayebi batiki biso badémarche na nsima, mbongo ekoma biso tokata. A ezokende bongo. Même na baartiste émission basala yango, artiste akufi, bozozela artiste wana, bozozela artiste wana, bozozela artiste wana, pardon, akufa mpona nsima boyebi soki tobimi 600 000, famille bakozwa 80, biso tosi togérer 30 000. C'est ça le mal. Prendre trop na vie na biso mpe ya son âme, Chaka Congo. Voilà. Vraiment. Voilà. Donc tozosaprendre na ye, azalaka mbongo apesa bibembe, akenda mpe. Donc eza mabe kohonoraka balégende ere bakufi, ere mabe. Totika comportement oyo, eza mabe. Tohonoraka tolatisa bango soi-disant héros à titre te, à titre honorifique. Bosala yango wana baza vivant. Bozala biso moto akufi mpo soki ata boye honore, soki akufi ye aza soutien. Ata soki il y a pas de successeur, il y a pas de succès sans successeur. Bon, Edimo aza na bana, aza na bandeko, aza na famille, mais ye moko fali nano agir na bamosala asali na mboka na biso Kongo na korémunérer ntango azalaki ya vie. Donc, Edingwe a beaucoup donné, oh, papa, pour le pays. Papa, pays a sport na biso ebele. Le pays a ingratitude. Il faut dire nini nango ndenge ngai nazanga moure ya kati te, mais tolobela mpo aza monument, azalaki monument vivant ya sport na biso. Sikoyo bafutaki nini? Vraiment, avant kufa année passée, naotaki komona na TV aosenga lisungi, abiki bakonzi ya mboka bataka na ngai, bafuti na nini yango? Na niveau ya Edingwe akoka kosenga SOS. Soki azalaki kaka Edingwe te, ata na Braza, mais ta mosu anga azali ndenge azalaki te, azalaki ya vie. Soki azalaki Edingwe ata ya mboka Burundi, ta mosusu anga azali ndenge azalaki te, azalaki ya vie. Kasi eza kaka mauvaise foi bakonzi ya mboka na bino ti, eza mauvaise foi na bango, eza kaka mauvaise foi na bango, eza kaka mauvaise foi na bango. Obi bayebi na bango te oyo aza nani na sport, oyo aza nani na culture, oyo aza nani ta mosusu na nini na politique. Eza kaka mauvaise foi. Alors soki yo comprendre nini eloko na tunaki, na baki asalaki émission mona basuka awa laka biki bakungelaki Mbantseke, ye moko alobaki bakungelaki Mbantseke. Yo comprendre nini wana? C'est-à-dire quelque part asentait que azalaki négligé oyo comment? Te, eza code moko, eza spirituel, eza makambo ya baministère ya molili. Moi, je ne veux pas aller na badétail. Eza code, eza code moko, eza makambo ya spirituel, eza ya molili. Nayoki frère atuni abi oh, mais yo heure okufa, yo oyeba ndenge soki bake kondo na Kimbatiaka ou seke ekende te. Eza bacode spirituel moko ya nanga molili. Eza bacode. Ayebi pourquoi asengaki bakunde na Kimbatiaka, ayebi ntina. Peut-être ta mosusu bamakambo na ye, ta mosusu bacode na ye bandeki kobeta, ta mosusu nekuta kuna na Kimbatieke, peut-être na cimetière ya Kimbatieke. Donc moi, je ne veux pas aller na badétail parce que eza mama spiritualité. Ngai naza moto ya molili, ngai aza moto ya lumière, ngai aza pole. Awa oyambi nga mago ataki analyste mpona kosola par rapport ya balégende oyo baotika biso. Ntango akufi, tomoni bakonzi mboka baotia miso, mais baza na vie, baokipe bango te, nde baobonda bango bakufa. Là, Eddie est parti. Parlons un peu de makambo ya Wenge BCBG. Il y a pas longtemps, le 19 oyo nana atikaka biso, décembre atikaki biso, bauti kobimisa corps na ye, le Seguin, suite à un accident ya voiture. Seguin akufi na New Delhi, Kinshasa ye. En tout cas, Seguin a été enterré na honneur oyo. En tout cas, félicitations papa chéri, félicitations na bandeko nyonso bas'impliquaki. En tout cas, on était là, on a fait même le direct, c'était bien. Mais déjà badire bandeko koloba mwana ke liwa ya Seguin eza normal te, eza ya Nzambe te, euti na kati ya BCBG. Lelo tokoloba baémission ezosalama, balobi aki le prochain tour, le prochain tour eza Zulema. Donc Zulema, pota na ye nde bato bakoloba, j'interprète ce que les gens disent, hein, ce n'est pas moi. Pota na ye wana eza mpe normal te, eza JB moto akosala ye ndenge bato bakoloba. Donc bameki mo koresponsabilise yango JB. Yo komona makambo na ndenge nini? C'est vrai to mpe eza baje to mpe eza kaka babase? Bon, un dicton qui dit, un dicton qui dit: lorsque tu es né, automatiquement la processus de la mort est déclenché. Wana moto alobango eza dicton moko savant moko abi: lorsque tu es né, automatiquement la processus de la mort est déclenché. Seguin akufa na akufa na ndenge bien ou akufa na ndenge mabe, c'est lui qui les ordonne. Bible elobi: les biens et les mal qui nous arrivent, c'est lui qui les ordonne. Mais nga sikoyo nalobaka, Dieu ne veut permettre que likambo ekomela moto, peut-être moto asuduka oyo defaya moto azala na badistraction, mais ce n'est pas lui qui est l'auteur du mal. Nzambe jamais azala auteur ya mabe, parce que la Bible nous dit: Dieu n'a jamais créé un créature raté. Azalaka te. Loba au moins début ya mokili, ndenge ebebaka epai ya Adam na Eve, makambo ebele mabe ekota, mais na ndenge ya mokano tata nde Nzambe asalaki mokili na ye, tout était bonne. Sikoyo ngai naza témoin oculaire ya spiritualité te, na makambo kindoki mpe awa ezalaka te na mboka na biso, basambela yango te. Nayoki makambo ebele concernant disparition ya Seguin. Ata na kotala boye, soki otala moto, ozalaka moto baconcentration lokwa bamama déjà alingaka koprier mingi, apriaka fort, akotaka trop baretraite. Soki mpona tala obi te, liwa eza liwa moko, c'est pas trop clair, eya liwa moko eza louche, eza flou. Mais nde tolobaka, les biens et les mal qui nous arrivent. Là tozobotama directement, processus ya mort eza déclenché. Quand tu es né, automatiquement la processus de la mort est déclenché. C'est vrai, parce que mais quand Nzambe mpe apesa mpe ntango moto akokufa, parce que oui, c'est ça, normal. Eza na puissance, soki ba 10 boye, soki Nzambe alingi toza mpe un siècle. Kosala yango te. Alobi kutu na puissance kaka na ba 90 et quelque mikolo na biso na sa mokili eza ekomela moto so akomi na 50 moto makasi avec na. Oui, c'est la volonté de Dieu aussi. Oui, c'est la volonté de Dieu. Kasi na des paraboles. Na comprendre nga nga za ko oyo lobi wana, ce qui fait que aussi liwa ya Seguin, bato alobelaki yango, c'était normal que les gens disent quelque chose sur ça, parce que c'était flou. Ouais, quelque chose qui cloche. Oui, c'était flou. Bon, akufi boye na eloko moko, moto akokufa main wana ezalaki compliqué. Bon, Jimmy. Tondimaki d'accord. Jimmy, bon, sikoyo naki bomoto na ngai nde nayebi makambo na principe na ngai nde nazala na respect, nalingaka komarkele lisolo ya liwa te. Po na sali analyse mona Congo wana, tobete so ah, soki moto lo akufi, moto mpena moto akufi ko, bato famille baza na pasi, mais moto aye na caméra olela. Yo moko oza na pasi, mais ozofilme yo, oyo koacompatir na famille. Parlons de Zulema. Mais nazoya wana, c'est-à-dire soki otali analyse, omonaka liwa Seguin, bato bandolobaki eza liwa moko eza normal te. Donc Nzambe aza juste, Dieu est juste. Nzambe nde ayebi soki eza vrai ou faux, mais biso toza na pasi parce que de perdre vieux Blaise, surtout nga nayaki na barelation moko abeti, bandeki kotise barelation, et puis nanga basouvenir na ebele, apesa apesa akablanga babilo mpe ebele, image eleki trop. Balie baliaki Seguin na BCBG, sikoyo balia Zulema. Bon, wana yo moto olobi, c'est pas grave. Yo moto olobiki baliaki na BCBG, wana yo moto olobi, mais nga nabiki ya domaine ya liwa ezala makambo ya Nzambe, bien que tunaka contre discours Nzambe apesaki, Nzambe azwaki, nazalaka contre yango, mais domaine ya liwa, Nzambe moto ayebi. Bon, likambo ya Zulema, nalandaki masa na ngai. Ken Piana. Ken. Oui. Déjà baken, l'autre fois na émission nasalaki na bayeke, babata kolanda te. Baken babato moko bazala banime na baesprit. Soki alala, imagine ou bien aloti ou bien amoni eloko moko etindi aloba, ya koloba kaka. Bakeni wana baza bajaka bato, faut pas koatiraka attention ya makambo baoloba, parce que makambo bakeni eyecréer babesoin na société. Donc ndenge ministre atiaki peine de mort, ayala mpe na YouTube, omona bakokanga bakeni, bakokanga bato ebele ebele, bafingela bato ebele, babebisi merci na biso na mambo etali même média. Sikoyo kaka bakeni wana mpe baza bato, soki bazoloba, il faut botya mpe na matoi bien, oyoka nanu. Nazoloba yango atake moto, il faut tia mpe matoi bien, oyo wana nazoloba nini, pourquoi te. Eza na ntina te. Nga na vie na ngai na minimisaka moto te. Nga bato bakola nga orgueilleux, fier, tout consort. Na comprendre ke na vie bato baloba nga na orgueil, bayebi nga te. Nga nazalaka nde na personnalité, nga na se laissaka faire na moto tu te. Nga so nayebi yo te, na solution na te, mpo nayebi yo te, mpo dans le monde oyo faut po tala mpe bien. Mais par rapport à ce qu'il a dit, nazoya. Nalingi content. Nazoya. Donc kaka bakende wana, bato mosusu azoba makambo, il faut kotalela nano na miso mosusu. Mpo anika ye aya koloba makambo oyo kaka ye meme keni wana kaka keni moto ayaki na makambo ya Rafine Ntumba ye mpe ya sona ma Rafine Ntumba. Rafine aloti vie moko boye yango ofilaka abimeli ye na de musicien moko boye tutu console tokopaya bato bato aolobela. Mais aloti susu jiba azolanda Zulema. Kaka ye te na ye soki olobaki o papa Moïse Mbiye yango aya kocontredire ye. Moïse Mbiye bazali na barelation na Sere Marie Misamu, asalaki émission mabe bilo mwa bongo. Moïse Mbiye nga na ye bazali na barelation intime na Marie Misamu, neti ke bazali na mwasi na mobali. Soki nakosi, Moïse Mbiye yango ya kocontredire nga na boyo ozala nakufa oyo asala ne pasteur Mike Amba asali ebada kumuda. Kaka ye ken, kaka ye ken wana moto ayebi biso makambo ya alobi jiba azolanda zoyeba na machette. Na machette. Prochain tour après Sergei, c'est Zulema. Kaka ye te na ye yebi nzali na makambo ya Sandra Lina ye kaka. Donc ba bato moko soki ozoyoka ye, il faut na nde otia de matoi ye oconsidere makambo mosusu, makambo mosusu avo considere yango, fo opesa yango nani. En quelque sorte aza mpe zoba te, ape fou te, mais ye aviva na monde ya imagination. Ye ken aviva na monde ya imagination. Et puis ken nanga bongo aza bato ebele bapesa bango bainformation, bayebisaka bango baza bongo, okoki kozala na raison. Mais na kosenga na ken abetaka tolaka azalaka moto ya BCBG, azalaka fanatique ya BCBG, mais ase transforma na bawarrior, akozwa telefone nete abengi babureau ya BCBG. Bayoka ye te, oyebi o oyebi nde monde ya wenge etambolaka. Sikoyo omoni mponi bakoyoka ye te po vi bacasquette oyo balati bapesi oyo batelemeli na makambo oyo babimisaka. Soki d'après abenga bango mpo ayebisa bango nini ke amoni abenga Zulema, ye moko ayebisa ye. Nyongo pamba bayaki soki omoni ndoki belela ati bango émission masa biso omoni ndoki belela bango mona dayaki eta Zulema eza mabe yango bango baobelela baboye ko masu Zulema mpo bato baopesa bango moto na mata na matanga. Sikoyo comprendre qu'elle a dit l'un des soldats ya JB, l'un des ex-soldats JB, lieutenant JB ya kala, a confirmé badire, alobi atténuer langage mais elobi ebele hein, que Zulema keba, JB akolia yo. Parce que ce qui m'étonne, Zulema avant Sega kufa azali na problème ya lokolo. Omoni Zulema, ngai nayebi Zulema na bato bayebi bayebi pene ya Zulema. Ngai soki obenanga mpo na avantage moko mponga bamusicien ebele tosaka bien, barelation bien. Omoni nga Zulema nayebi bato bayebi, nayebi mpe ke vena aza na mwa façon mwa mona na makambo taka moto aka na BCBG, makambo ebele ya BCBG ayebaka na ye te. Eza faux, mais je te le dis, eza te mpona eza ndenge azolima meme wenge bayebi afonctionnaka bongo. Oyebi ndenge meme ye azoli ndenge akenda États-Unis, bakenda okuta na ndako alali ne pongi. Jour bavoyage bakenda zoya kozalaka alali ne pongi. Eza ndenge na ye ndenge afon, je sais pas soki eza mofuti ba BCBG ou bien, mais nayebi ke eza comprendre ya Zule même ye moko président bango yebi ke Zule aza na mwa ndenge makambo ebele ya wenge ayebaka nango. Mais c'est bon chanteur, hein? Oui, c'est très bon chanteur, aza na créativité osakana te, mais aza na mwa ndenge moko afifelaka même nga moko na journaliste, mais naza na goût yaki notie micro. Est ce que Vizule amenaka na kibcbg ebalana? Ye mo moto mpe tambola moto mpe fola otambola mpe bien. BCBG c'est bien bon tutu kwangi, mais yo moto faut otambola mpe bien. Bato nyonso baa na BCBG yo kasi baza nde mona ya Zulema. Zulema aza na ndenge namoni na makambo rio ya na ndenge na ye, professeur Ekibe aza na ndenge na ye, Jide aza na ndenge na ye, Arthur aza na ndenge na ye, vi na biso fikaka na ndenge na ye. Eza mpe ndenge moto atambusa vi na ye. Zulema aza na ndenge na ye amonela makambo, emonela Zulema na ye, emonela rio te, eza emonela Jide Kibens te. Oyebi natoka likambo moko, ngai na mopanzi sango, mais naza na buta na kita Zulema micro nga bakenda koyamba ye ya lefana mitunaka bayeba makambo batunaka ye te. Omutu wana aza na mizulema na betuni eza makambo koyemba, mais bino boyeba bazomba boni na makambo oyemba, bokuti na makambo lokolo na ye, bokuti na makambo ba musique tout comme ça. Aza na maîtrise te. Heureusement bazalaka sage, ayebi makambo alobaka na télévision. Bozala sage, mais bokweyisa ye. Faut totala bamisu tokotya bamicro bato bato bazwi. En réalité, Zulema, qu'est-ce qu'il y a dans la Mais aza na problème na lokolo na ye. Nga nayebi ezalaka, nga nayebi ezalaka mbasu. Babeta mbasu na BCBG? Non te, ayebisaka te ke ya BCBG. Nga il m'a pas dit ça ke mago mbasu na BCBG, aloba na ngango te. Ayebi na ngai mago babwakeli nga mba mbasu, aza na mbasu na lokolo na ye. Ce qui m'étonne, c'est bien avant kuva jeu bazalaki na mbasu na lokolo. Sergi abeli, akoti hôpital, lipangi nde bampetaki eleko nde toyoka mpo tomona mpe image te. Atiki biso, akufi, mais Zulema azalaka na problème na lokolo. Je crois que eloko ya kosala eza nini? Na kosenga na papa chéri azali président ya BCBG, leta yango oyo mai mpe eninganaka pamba te, c'est qu'il y a quelque chose qui cloche. Papa chéri, il faut quand même pas telema baluka nango moyen ya ko baloba nini, koévacuer Zulema ta na niveau ya libanda, bapesa na basoin. Vraiment balobaka celui qui s'excuse s'accuse, hein? Parce que komi koleka omoni balobaki yango etouche ye, alingi Azwa ye sikoyo ase racheter mpo akei na ye. Les gens diront ça. Hein? Selo moko oyebi soki bere ezolanda yo, keba te. Soki eza innocent, soki eza bere na ye, bere makasi, oyebi ke ekolata mpe na yo bere. Soki zwa wana sola mabe, sola mabe bandi kolanda yo, ata oza innocent, okobima no na nini na siku ya yombo, mais ekona kolata mpe na tanda. Donc en quelque sorte, soki bato baoyo bape boyesaki ya quelque chose qui cloche, oyo nga nayebi te, oyo bato baa na connaissance, moto amonaki bavision aza kene na babram nde baoloba papa chéri, me ameka na kotala mpe nanu ka ya Zulema, parce que eza mpe mabe. Libanda. Mais il a fait ça avec Seguin, moni ce qui a été dit. Oui. Évacuer Seguin, Seguin. Mais Seguin n'est pas Zulema. Seguin n'est pas Zulema. Par racontage de spiritualité ya Seguin ezalaki eza nde monte na vie spiritualité ya Zulema. Etamboli ya Seguin ezalaki nde monte na Zulema. Famille ezulema na famille Seguin ya ndenge moko te. Ezodépendre mpe na bacas oyo moto aza nango ye moko, ndenge azotambola. Je n'ai pas dit que Seguin atambolaki mabe, po bato bakocomprendre makola bapoani. Ezodépendre ngai noza ndenge moko te, état de spiritualité na ngai eza ndenge moko te. Bandeko biso bakoloba ke BCBG ekitaki makasi. Normalement faut basala basacrifice ebele de façon que barenouveler na bazonga, surtout nde bangaka ebeta oyo erataki le 31 awa na France. Eza sacrifice ya mouvement kaka te nde toyebi musique etama. Tu es conscient que musique ya Congo, musique etama na kiti. Nayebi ke celui qui aime bien, nayebi ke celui qui aime bien, hein, celui qui aime bien, ye mpe nde motu peut-être nde atomba mpe na ba, comment dirais-je, na baembuscade. Baembuscade, moto balingaka mpe mingi. Qui aime bien châtie bien. Très bien. Ah, qui aime bien châtie bien. Ok. En quelque sorte, ezalaka thème, voilà les mots qui convient. Qui aime bien châtie aussi bien. Moto omoni soko mpo parole ngo bani. Nalingi naloba ke soki oza papa, oza na ndako, oza na bana 5, na bana 5 wana, so moko aomeka kokóma place yo, place yo tokende, okozala dire na ye trop. Osere olingo forger. Forger ye mpena malamu. Concrètement, olingo loba nini na kati ya maison ya BCBG? Nalingi naloba nini na kati ya makambo ya Seke, ndenge olobi ke BCBG edindaki, esengaki, efalaki basala basacrifice na monde ya musique. Ntango président ou bien numéro 1 azopesa confiance mingi na moto akangami, na moto alandi ye, soki moto wana atelemi bien te, atelemi bien te na ndenge ya molimo, na ndenge ya spiritualité, surtout soki aza na eloko tobengaka étoile ezobrille, ke bata mosu, ye moto akokenda, ye moto akokenda. Faut faire attention. Nga na viva makambo wana, moi j'ai vécu ça. Ye moto akokenda, surtout soki oza na eloko. Yo moni baorchestre eza na Congo awa, ntondo ti ezaka na baentreprise. So omoni bapesi poste moko o, par exemple, comment dirais-je, nakotisa DG, à part compétence na yo, seke batali lelo, bamoni oyo kota molili, kota ya spiritus, oza naza mpe na mwa eloko oyo babiki ekokoka na poste oyo bapesi yo. So mpo yo mpe oza ignorant, bato mosusu bazalaka na eloko, baza ignorant, ti bango bando utiliser yo sans le savoir. Donc déjà na bamakambo etali baentreprise, baorchestre, molili ezalaka mwa trop. Orchestre moko na Congo awa, bayesangaki bango basalelaka Nzambe mingi, eza molili mingi, basalelaka bavome. Ok, qu'est-ce qu'on peut retenir dans tout ce qui se passe autour ya Zulema, dans tout ce qui se dit autour ya Zulema? Bato ba retenir nini? Pour moi, je peux dire à ma connaissance, à ma manière de voir les choses, eza esprit te yebisanga, mais à ma manière de voir les choses, bakoma kaka oyo l'esprit me dit. Bon, moi, c'est la parole, parole de connaissance, esprit. Parole de connaissance, c'est comment esprit. Eza makambo mosusu ezalaka parole de connaissance. Eza mosusu awa bana prophétie, keba, eza yango parole de connaissance, mais yo prophétie. À ma manière de voir les choses, ndenge eza na mwa va moko boye ezoleka na baorchestre, on dirait Wenge ezopase na bapériode moko boye ya mwa ya turbulence. À ma manière de voir les choses, ndenge Wenge ezopase na période moko ya turbulence. Alors na période ya turbulence, soki bato bayoka, bamembre batelemi bien te, ekuti ya kotengama, keba, okota na nini, na zone noire. Faut faire attention. Mpe okufi. Nalobi bonka nakina mambo akufa te, nabika na okota na zone noire, mais faut faire attention. Et puis nakosenga na baprésident ya baorchestre, baleader nyonso ya Wenge, en quelque sorte nakosenga na bango, eza nazosenga bango, baleader nyonso ya clan Wenge, je crois qu'il y a un temps pour toutes choses. Faut ça peut tout là. Ah, batubela. Je m'arrête là. Très bien. Merci, madame, messieurs. Tokomi na biso na suka ya émission na biso Carrefour des artistes. Nini okoyebisa bayimboka nyonso bakomisa bayimboka eh, nini okoyebisa tous les internautes bazolanda biso à travers le monde ba retenir na mwa passage na bino tosololi tofingi moto te tosali kaka juste une petite réflexion par rapport ya ce qui se passe nini okoloba mwa bambote mpe kosala bien. Répondez-vous. Est-ce qu'il y a un sujet qu'on n'a pas traité? Autre toloba ngo totraité ngo te ezali Tosololi nyonso tout. Ah, d'accord. Nga nalobaka: repentez-vous sincère. Repentance ezalaka euta na kati ya motema. Repente wana ozoba banani? Naza en général. Ah, kaka baolanda. Balanda biso. Naka sozobela. Etombe na musique, etombe na bale. Naka zolobela JB. Te, nga na poma JB te, na poma papa chéri te, nga na poma te, na lota te, na moni te, sono lende. Me baloti. Nga aza moto amakiona te te wana keni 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 mpe keni mpe mwa aza moto ya baevante akovantene mpe eloko na ye etuti mpe na nde makambo ekendele, mais yebi te eza makambo mais faut faire attention. Mais na bible so so mpe azoloba mpe faut mpe kolandela mpe bien makambo mosusu alobaka, ekendaka mpe mwa de près. Mais nga nalobi kaka repentance, tosala repentance sincère. Oyo olingi basala yo te, kosala mpe bandeko ya bato te, mpo bandeko ya bato oyo bosala bango bamakambo wana baa mpe na bafoyer na bango, mpo eloko wana oyo eloko wana ezosengo bato mokolo ekobaye yo moko nde moto okende, yo nde moto okende, mpo nganga azalaka na délai na ye atiaka. Okoya na sacrifice, sacrifice, mais ekoya na soki sacrifice eboyi nango, ekomi sikoyo yo moko nde faut okende. Bato bozalaka mpenza bamusicien, olobela bamusicien, faut faire attention. Tout art, toute communication physique eza na effet spirituel, tout effet spirituel eza na réaction nango physique. Ce n'est pas pour hasard que ofandi boye, olali, osali mwa rêve mwa mabe. Faut faire attention. Babini bato loba bamusicien, bozalaka mayele e boloba bamusicien bango mpo na succès, bazala na mawa ata kolekisa mpo na succès, ata so alingako mingi yango mpe bato loba bamusicien. Soit oza droit ye moto ya réseau moko, soit olobelaka ye mais oza un peu dehors dehors, baloba ni un peu un pied dedans, dedans, un peu dehors. Pour oza moto oyebele sans le savoir, makambo osalaka te, papa, keba. Omaka na famille moto moko ayo aobela du moto akei oyo abeli kaka normal, keba. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Le plaisir a été pour moi de recevoir pona bino Mago Nzambe, qui est aussi analyste culturel, mais également azali un chroniqueur ya musique awa na mboka na biso. Ndenge tomi kobeta masolo par rapport ya surtout mingi tolobi makambo ya baartiste musicien mpe baartiste baathlète, hein, sportif, par rapport ya liwa ya ya Edi. Mais bien que totouche mpenza makambo ya Dakumuda te, nayebi te. Programme ezali le 31 oyo kaka. Le 31 janvier, veillée mortuaire na terrain GD. Après, donc, le 1er février. Enterrement eza wapi? Enterrement métropole. Ok, eza ebele 1 2 bien te Nsele Bambu, nayebi te. Nayebi te. Bakunaka na Nsele Bambu, naboki programme ya Dakumuda le 31 na terrain GD na Lemba, veillée mortuaire. Le et 1er puis février. L'enterrement le 1er février nde esika bakokunda ye. Je crois ne comprend ndenge alobi, soki mpe 1, soki 2, toyebi te. Mais tokozala wana, Congo Suisse eza wana mpona kosala bino toujours retransmission en direct kolanda yango. Boss, merci na bandeko to baningai. Boss John na Suisse, na Zurich, napesi mbote na vie na ngai Jean-Claude Mabanzo. Balobi il a dit, il a fait mbongo contre mbongo, mona Switzerland toza, napesi ye mbote, je crois. Napesi mbote. Tozwa eloko Jean-Claude Mabanzo. Papa Jean Claude Mabanzo. Ah. Nayokaka sango no todima betelanga masolo. Te ye nga il a dit, il a fait. Mais comme tu l'as dit, tu l'as fait, nga na tia na cadre nde si nazwi. Voilà. Muta foi, comme tu l'as dit, tu l'as fait, nazwi na cadeau opesi nga papa. Voilà, oza osepela. Mais napesi sikoyo mbote epai ya motu moko obwaka ye, kombo na ye Honorable ya Bosekota Elima ya Mai. Honorable ya Bosekota wana ndeko nanga nkana mona ekanga. Aza honorable ya ville ya Bonde. Ah, kasi mona ekanga bino mpona ngai. Yoka sikoyo okotinta kombo na ye, moto akabaka koleki na sa mokili. Ah te, wala nga na ondime te, olamona. Tala, ye azozeye badéputé, azalaka badéputé, badéputé nyonso. Aza provincial, national. Aza national. Boende. Elima ya Mai. Voilà, pe na obombo nga na kondima nga na obwaka. Aza député ya ville ya Bonde. Merci. Donc voilà, on démarrage. Merci beaucoup. Alors, bon, s'abonner massivement à la chaîne na bino. N'oubliez pas la cloche des notifications pour ne rien rater comme activité prochaine sur Congo Suisse Télévision. Ceux qui nous ont besoin de te prochainement dans le numéro mosusu. Ciao. Bino yango oyo, donc mosusu eza te.